Video Kinshasa. Video Kinshasa. Nga na chauffeur ya ketch oyo nauti dicomex nazobima mpo na mata boulevard moto ya moto auti boye moto na ngai natuta liboso eza ye soki nazalaki natuta ye ye adeni atu camion moko ye boye ebombi ye ketch euti boye ebombi ye ntango akweni ngai na ye sikoyo parti ya, ya eloko oyo ya moto yango omoni etiki sini oyo awa natuti ye te nalingi soki natutaki ye shok ta fuere oyo nalingai nakima fuere oyo moto abotoli ngai contact mpo natelemaki natie mopanzi natuti ye te ye alobi natuti ye yango babenga bato na bango mpo nayebi eloko te. Moto aketch abandaki kobima kota ina moto ya moto azokita boye ntango amoni ke non ketch abimi alinga devie ye nde adendi na mwa dal bomoni ya moke oyo kobamba na nde nyonso yango wana eza te ke non moto ya motuka tu nga mona kuma moto moto yango oyo yanga yango etelemi awa ocomprendre. Mais ce qui est vrai que par son imprudence nde esali ke ocomprendre adevie mabe nde abambani wana. Mais batuti ye te parce que moto oyo batuti bokomona coup direct, ocomprendre, mais omona égratignure oyo ye moko aglisse na nsima moto ya moto ye moko, ocomprendre. Baza na baexpérience ndenge moko biso te na babiso bato okuma moto chaque jour. Yango omoni azwi likambo bon comme eza moto ya société, il doit toujours se défendre. Babenga bato baya boye mpona bazosala constant, mais en réalité atuti ye te. Video Kinshasa. Video Kinshasa.